Merci na balandi nyonso ya tokomi wa pikandi na lobaka toujours salamu alaikum na ba cher nyonso. Tozana 2021 naza na communicateur ya UDPS elongi na ye eza elongi oyo ya ko présenter te londeke na beti yango na makolo na o yomoko olobi na opesa micro na alite ya peuple pona nini likanisi wana euta ndenge ni mona mboka mbote Kanga bango miyibi batu nyonso bayibi mbongo ya peuple pendant 18 ans état de droit eko kanga bango o bayibi pe na 2 ans oyo ya fachi bakokota boloko. Merci beaucoup bawo nyonso babeti li baku malamu ya kolanda biso na sepeli makasi na sepeli d'abord na invitation na yo ndeko Fofana en tant que oyambi biso batu ya parti présidentiel et parti au pouvoir ya parti cher Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba der na yo ki invitation na yo na lobi te tika na kende na Lumbango na kutana na ndeko nanga Fofana ya lukaka kozwa biloko oya source na PSP ndeko nanga yi arobase otozana ye na plateau na PCP mbote azali vraiment otobengaka vie na ngai collègue na ngai hein ndenge lelo toye kokutana leso na plateau malgré to yaki nzela moko te mais plateau esangisi biso bana ya famille moko bana nzungu moko bana libota moko. Merci mon mboka arobase boyebi na image na Assemblée nationale pona kolongola Janine Mabunda esengela ki babilenge batelema mais za babilenge oyo bayaki na ba machette ko bunda eza bien mais vision eza nini. Lelo mwana mboka arobase communicateur ya UDPS nde bozomona ba photo ba image aza proche ya président Jean-Marc Kabound président à l'intérim ya UDPS lelo bazobenga ye aigle mwana mboka arobase attaque communicateur à parti tokoyeba pendant 2 ans lolenge tofinga FCC mais lelo pe ba ministre ya UDPS eloko nini basali pe vision ya chef de l'État union sacrée bokoloba nini mwana mboka arobase moi présentation pour bato ba mona kao toujours ba publication toujours na présence ya Jean-Marc Kabound à tout moment pe communicateur ya UDPS maloba eza ipana o présentation. Merci ndeko Fofana mbote na yo mbote ne bayi congolais nyonso bazolanda biso à tout seigneur tout honneur apesi mbote mingi na otobengaka aigle du pouvoir moto amonaka mosika oyo alobaka na biso avec ou sans machine tokokende pe tokolonga tokenda tolonga 520 gigabar de mine le président du parti Jean-Marc Kabound héros vivant. De même occasion, on a profité de la mbote et belé na roi Salomon. Moi, na bouté du chef, Augustin Kabouya, chef d'état-major à partir IDPS. Mbote na bande konyoso, joyeux anniversaire na madame Nangai, Bobet Mukuna, Mokuna yo, profité na yango. Lelo, olobi eloko moko malamu ndeko Fofana, nini oyo to kritikaki, PPRD pendant 18 ans, oyo biso lelo, na 2 ans to sali pe na union sacrée to kende ko sala omoni biso na UDPS mokonzi na biso Kondo Etienne Tshisekedi alakisa biso nzela moko oyo to bengi le peuple d'abord biso bilenge tango to bandaka kondima ko bima na nzela ezalaki pona mabota wa biso te ezalaka pona ba boti wa biso te mais ezalaka pona mboka to déclarer ba droit na respect ya mibeko ya mboka na biso eloko wana papa Kondo Tshisekedi inculka biso ngo na mutu etikala bongo yango biso ti lelo toza ko réaliser yango différence ya 18 ans ya ndeko Kabila na 2 ans ya biso ezali wapi différence na biso ezali ya liboso ndeko Tshisekedi tango ye a formulé ba promesse moko pour amonaki négociation ya FCC cash de résumé moi et bandaki kozwa tango molai alobi non tokoki kotika mboka na tanyonso oyo evanda boite to luka totia eloko moko na marché et permettre mboka etambola to a proposé ki programme ya 100 jours na 100 jours wana to kotaki na programme ya gratuité de l'enseignement to yaki na construction ya ba na réhabilitation ya ba école to yaki na construction ya ba saut de mouton
et na biloko oyo mokonzi wa biso alakaki lelo oyo ngai nakoki koloba te mais bayimboka oyo bayikola na biso bakopesa yano baso de mouton lelo oyo bino moko bomoni peuple abeti maboko merci mokonzi wa biso Fatou Beto espoir de la République gratuité malgré ezali kobundisama oyo badongolo miso ndeko Willy Bakonga babundisi yango kino na suka lelo IGF asali mosala bravo na justice na biso tomoni mokonzi wa azako kamba Secope service de contrôle et de la paix des enseignants na michi ongana toyi ko solola aza déjà na makala na boloko elongo na inspecteur général ya enseignement pour na likambo ya ba détournement ya 62 milliards de francs congolais nyonso wana ba pot de banane pour nini pour gratuité et simbati mais déjà na be koli misusu tango nanu oyo to kangaki pona covid te bana babandaki kotanga ya ofele lelo oyo promesse ya mokonzi ekokisami yango bokeseni na biso déjà na moment ya 2 ans mokonzi alaki pe asali ekeseni na moment ya 18 ans ndeko Kabila albalaka biso na buku mokonzi constitution ke tokene na gratuité ti lelo gratuité sali makati bokeseni kaka na 2 ans na biso déjà yango wana mokonzi alaki gratuité asali yango mokonzi alaki so de mouton asali yango ba réhabilitation ba école toye kozwa ba route to soki nzela ya prince université boyebi etanini oyo ndeko Kabila tika prince wana Fatou Beto ya bétonné yango toye kozwa commerce boyebi ndenge nini ndeko Kabila tika kinzela wana Fatou Beto ye a bétonné yango tozwi oyo ngala lela ka tango nyonso a plein centre ville na échangeur na biso ya limité wana nzela eza kutu ebande ko sengu toloka malonga te ezali plus de 10 ans impraticable Fatou Beto ye asali musala lelo oyo nzela ya oyo ezali komema deuxième porte ya échangeur ti ebima ngaba ngiringiri Fatou Beto za kosala musala bokeseni ya 2 ans na biso yango wana merci nalingaka arbitre ya peuple eloko babengaka yo arbitre pe bokeseni ona ba arbitre oyo ya match ya Léopard ye kobeta lobby lelo obimi arbitre ya peuple papa eza fier comme on a bilenge boyi jeunesse ya UDPS bondimi kotika masanga ko communiquer pour la population boza fier na lolenge ba ministre ya UDPS basali musala na 2 ans net na ministère à santé net na ministère à justice lelo union sacrée vision nini aussi lota UDPS bozana ba allié ya makasi batoko net ba mettre tout ça alonga avant comme politique aza muto asamba ba dossier oye simba lelo vision na yo attaque arbitre ya peuple likanisi wana eyela ondenge nini pe lelo eloko nini okoloba na président ya UDPS parce que aza na mot à dire lelo même nde bazo kabola gâteau ango mais UDPS il faut la éveiller pe boko sala les mêmes erreurs ya désanté ya kotia bato na ba sentiment pour tout le monde dans le ministère net rôle ya économie ya bani lelo vision ya arbitre na union sacrée ezandengini. Merci Ndeko Fofana. Nazali d'abord na fier minko se retrouver un peu na etando na yo. Oyo baza. Ouais na tokomi wa pieza émission na ngai ya liboso ya kokoma na plateau na bino. Coup de chapeau d'abord na musalo bwa ko sala ona bayimboka. Na pesi d'abord bayimboka d'abord bambote belé esika nyonso besoin. Na pesi ba combattant nyonso na ba combattante na peuple congolais elongo na pesi bango bambote. Na lobaka ete naza fruit ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba en tant que koko nanga na kati ya politique elongo na 520 giga e bende buka ke bende. On a lobaka ke makila na ye kokanga na nzoto na ye ko lobaka bunda bundela intérêt ya peuple congolais. Botali lelo oyo po meki kotuna mutuna moko lobi eloko nini matisi lisusu Jean-Marc Kabund ba humiliation oyo yoki chef de l'état lobi na 2 ans ba humilia kina Kabund azalaki fruit ya coalition FCC cash mais bande ko babengana Kabund lokola mwana machombe bango bakanisi ke
ba humilier ye ba policier sans kotala que parti cher ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba UDPS oyo akendaki koluka mwana mobali oyo ba bengi Jean-Marc Kabund oyo lelo bato bakoloba ki azana diplôme mon côté papa lokola docteur en droit Etienne Tshisekedi wa Mulumba kende kozwa muntu oyo mutu na ye zavida ya kocha ye secrétaire général na parti munene parti du peuple parti national net UDPS. Non, papa wana azalaki mutu ya mayele ayebi le pourquoi atalaki vision o ezalaki na mutu ya Jean-Marc Kabund. L'air ba humilier Jean-Marc Kabund. Ba bosanaki eteke muntu abebi saki match ya Genève ezalaki Jean-Marc Kabund elongo na population na ba combattant nyonso bazalaki awo. Ye mutu abengaka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to bengi Fachi Beton ko yebiseke na pesio 48 heures ou 24 heures ou retirer signature ndenge ba combattant ba koloba na ngai soki Kabund azala mutu mabe mbele Kabund alingaki ko séparer Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ba combattant Rwanda akokai ko yebisa lokola Félix a signé accord na Genève ale biso awo to koyamba yete atikala ndekuna mais Kabund azalaki homme sage ou to l'homme sage ou to yakobenga azwaki maîtrise ya koyebisa ba imboka bomela mai ya pio Félix ayokaka penga en tant que secrétaire général ya parti oyo Kabund abenga Félix ayebisi a retirer signature ndenge ba combattant ba koloba Félix a retiré signature ba yakana eloko ba bengi ticket gagnant bato batikalaka soki 10 soki 12 ba pola ba betami ka au debout awa mais les autres se retrouver na pouvoir tant que toye na pouvoir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lobi tomela mai ya pio to sangana po to bundela ngita ya ekolo ndeko Fofana asalaki mabe poete que so Félix azala muntu mabe akokaki koyebisa biso ke non batu ya FCC batu PPRD o banyonga biso batumbela biso pe na kati ya ba permanence banyokoli peuple congolais 18 ans ya échec 18 ans ya kimoyibi ba détruire mboka batiki yango na mitraille soki baloba kaka le peuple zwa bango balinga basuka wapi Félix aya atali alobi to aba congolais to bwako ya kala kuna to tonga mboka ensemble ale bamoni mwana musala na bango bakomo yembele banzembo elilingi ya pamba akendaka kofuka manabutu musala na eko kende ko senga ba pardon na kingakati lelo awa Kabila komi mbeya lelo awa Kabila moni kingakati ekomeli bololo lelo Kabila azana eloko susu ya kosala te akomo yebisa bato na nyonso na tiki politique bato bazala kocha monoko baza wapi lelo tozana député ensemble les sous-soutés to ana député les sous ya UDPS azate ya PPRD azate député ya MLC azate député ni babengi ya SID azate to komina ba député ya union sacrée to créer union sacrée o ba créer na mokonzi ya mboka muntu azana idée na ina bateau de commandement ezali pona vision ya peuple congolais le peuple d'abord peuple na biso va souffrir pendant 2 ans. Coup de chapeau na 2 ans oyo puisque mokonzi ya mboka a instauré ndenge ndeko na ngamu kuna lobi a instauré d'abord état de droit diplomatie politique eza kitoko alingaki nanu ko kata misisa nyonso Kabila alonaki libanda Fachi akati misisa nyonso Kabila lelo akomi soki abengi libanda ta pe ya libanda bisi tika wa muto lokota obebisi ndemboka wana to solola na yote ezala diplomatie au Félix amemeli biso lelo pays na biso RDC et comme na valeur so bimia ok na pays moko bo il faut ba respecter yo quand même na valeur au Félix a utikozong c'est biso union sacrée ezali liziba ya milimo mabete ezali liziba ya bomoyi esika peuple a ko se retrouver wana na ko profiter pour na ko yebisa bato ba ye na union sacrée soki boye na idée ya kimoyibi ya partage ya gâteau boye ba ke boko suka mabe batu nyonso bako beta libaku malamu ya suka ndenge nini pepe lingaka tango salaka signe wana ataki arbitre fola kisaka penda signe wana batu nyonso oyo bakoya na union sacrée na idée ya kimoyibi omoni tata moko boya lati veste na ye bien français kitoko mais aye kaka boya vande na kati ya biro njoka amuyibi akoyiba peuple ba détruire peuple po bako bengo excellence peuple azala na nzala peuple azala na minyoko ozalaki na quartier woko senga bavoie lelo ozwi bavoie
obosani ba quartier wana komo mona bango bariye babola okomi onjima bonjour na bazolo ndenge tomonaki ba ministre na biso mususu ya IDPS awo bazoyamba lisusu bato na telefone te permanence bakoleka te na population bakoleka te lelo bakosuka wapi bokoya na permanence nini wo biso tokoyambela bino population nini obokoya babosani nyonso et comme ozokende na ministère yo pensa en tant que peuple congolais okeko senga audience ni ya likambutel une année 2 ans pour bayamba yokuna soki si bayoka muntu ayi DPS azali bandu to peuple congolais ali banda bato quartier songolo bakoyoka yote batu mususu na IDP tomoni bayeli kaka babote net ba mama mususu kaka babote kaka bonde tomoni eloko basali ezawana te awo bakosukela wapi nde to akoyebisa Jean-Marc Kabund 520 giga ngana benga kaye liziba ya mungamba elingaka komona lititi te ata chasse te so ekweyi mbala moko liziba wana ebwakaka nde yango wana omonaka Jean-Marc Kabunda aza lokola sentinelle ya mokonzi ya mboka ya kolinga eloko ya mabete eyingela na katikati azala wana akeba na bato bakomi kokangama na ye camarade mikolo oyo mpo na baposte numéro ya telefone mpo na nomination bakeba batala intérêt ya peuple congolais oyo anyokomi pendant 18 ans batala ba jeune oyo banyokwami tala babiso na bandeko na biso ndeko Fofana tala ndeko na nga moko na tala ngai yawo to akonyokwama to ana eloko te mais toi na idée ya politique lelo oyo soki nga pe bachenga quelque part bazwi ndeko na nga mukuna bazwi ba miss makutano wana bapesi bango pe ba poste ya bien bandeko na nga ba Jekobe ya bakota ba boloko ba Christian Lumu banyokoma lelo bakozwa pe ba poste ya bien bavandi pe bakosalela peuple congolais musala nde to akoyebisa 520 giga vie union sacrée eza union te ya koya ko estroquer nango lisusu peuple congolais te ezala na vision ya le peuple d'abord oyo nyonso akoya na système ya kimoyibi ngai arbitre naza wana pona ko sanctionner na ba carton rouge puisque awa sifflet naza na yango l'air na beta elengi saka muntu makolo elongola pe muntu michopo na kati ya libumu yango eyo nalobaka kanga bango miyibi nyonso baya pona koyiba peuple congolais boko kanga maboko kota boloko awa na ko profiter pe na tokomi wa puisque balandaka ngo monde mobimo na sengi na tata mokonzi bande kwa selemba o bayela kinga na tongwa balobi ete Félix alongola prison na kati ya selemba kuna bato bakoma kota prison bazomela petite quartier bakomela mixing bakomela batembo babosani ke bayiba kilibana kuna bakomi ko chaba asi bazemi bakobotisa bato seke boloko wana ekomi lokola système moko boye bakiko chabato na sengi na tata mokonzi azwa prison ya makala akendo chango na kenge po muntu bakendo tale na biloko akolia ata 16 nga bacha kuna po ba se sentir ke bakoko sali suma bete awa pembeni awa okei ko tala muntu na prison komi tala kitoko beauté bakisami lisusu tala mandefu ya kitoko koleka na muntu azali banda est-ce que muntu wana kotika kimoyibi akoloba nakende kuna basi bakolanda ngai yango wana kosenga yo ndeko Fofana merci d'abord na libaku malamu lelo olobi ke non na benga bilenge ya IDPS baya kokundola mayematali politique ba jeune bazebele ba jeune amayele neta bandeko na nga ntambo Eliezer tala ka ndenge tonyoka makina bango wao na kosenga na ntambo Eliezer atika kolanda batu musu bakoya sima na ye wana pona ko distraire l'air bazalaki ko enlever ko beta ye butu moy nani azala kolobela ye batu bayeba ke Eliezer aza mwana suka papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba mais lelo oyo ba distraction comme oyele pembeni na ko telemela batu nyonso bakoya sima na ye po bakabole na Jean-Marc Kabunda ye azala na idéologie ya ba Jean-Marc Kabunda ndenga azalaki mwana kolo lupango ye jamais alanda batu na sima pona misolo ndena kosenga azongela na idéologie na ye ndeko Fofana. Merci. Ezalaka esengo sentiment ezakeno arrivé à président de la République. Bozo mona bilenge boye kalatoyeba ka fisto boko ka papa moko ya libandi mona mboka Jeringa la ozo mona keno mutu moko asuka pembe nde falo be la politique. Lelo attaque communicateur ya UDPS ozalaka penda pembeni ya président ya UDPS. P2A oyo ndeko nanga lobele moko epota ba ministre abino ebele ba échoué ba kima base même biso to komi wapi mais moto nyonso yebi musala to komi wapi esala vision nini bozo talisa bato surtout bino parti aussi ota bozana ba allié ya mayele boko sala nini attaque elenge. Merci ndeko Fofana. Premièrement nanga kina corriger moi loko moko olobaki awa que tozana moment bazo kabola gâteau
S'il vous plaît, na kosenga na bino ba pandisango, bon meka kolongo la biso na makanisi ya Kabila. Oyo ya kokabola gâteau. Chilomba kokabola gâteau na moto te. Chilomba kopesa moto oyo azana makanisi ya malamu pona kokamba mboka nde ebonga. Il est pas ça peut beaucoup ça la liste. Na bandeli. Chilombo akokabola gâteau na moto te. Mokonzi ya mboka akopesa moto aina makanisi malamu ndeko nanga tika na yebiso eloko moko kokamba mboka ya lisusu bikamba maele te po soki kokamba mboka akina makamba titre mais biso na Congo tolonga tozala le pays le mieux gouverné en Afrique. Nous avons connu des professeurs dans ce pays comme ministres. Na gouvernement ba technocrate tozaki na plus de 2 professeurs, des PO professeurs ordinaires comme ba ministre. Mais où en sommes-nous? Où en sommes-nous? Quand ça la mayele to mayele te na moment oyo na pouvoir ya Chilombo ezane sikate. Tozana pose ya patriotisme. Moto alobi ke ngai na teka lopango wa ngai. Na bakisa mbongo pona sala projet moko ya l'État. Bato ya bongo nde toali bango na bosenga. Tango na komona ndeko lokola lukulasi. Elobi ndeko na ngai ndeko lokola ndeko Eliezer. Abundi tango molai. Pour l'intérêt du peuple. Mais tant que on est lisanga bato moko bandiko ya koya na sima na ye. Eliezer ndeko na biso lo baboye. Biso tozali ko se plaindre yango te. Ndeko na ba moyenne ya moke a créé eloko moko biso to kisa to benga ngo boro moko boye. Esungi bandeko bakoma ko zwa 10 francs. Bato ya bongo nde tozana bango posa. Oyo lobby to yebi ete tango azoya wana déjà na ba moyenne ye moko amonaki déjà le peuple d'abord. Na ba moyen na ye moko déjà amonaki le peuple d'abord. Et bon tant que bokotie na ba institution ya mboka. Akoza na posa ko lukandeko na ya famille te nenga ba ministre ebele to moni basali. Azum leki na ya landa ye directeur de cabinet. Oya landa owana directeur adjoint. Oya landa owana protocole cabinet. Atiki bino ba communicateur à parti asali aye ba communication ba tonaye. Ba communicateur na ba combattant à parti baza moins important. Soko bengi ndenge tozolo ba awa ayambakati. Et ça, la bandeko basenga audience na ba cabinet ba ministre ya UDPS. Tu ministre azolo ba koyibo atika la koyamba iti. Or, nous sommes des socialistes. Papa tu sais que du Kondo ateya biso le peuple d'abord. Ndeko ngai na koko prouver batute na salaka na ndeko Kabu na ndeko Kabuya non. Ngai na zali communicateur ya parti ndeko Kabu na ndeko Kabuya bazali ba konzi o bazo kamba parti. Naza ko faire partie na kati ya équipe na bango po bango ne ba papa wa biso to na sima nazali moko na bango na ko koloba te ke nga naza plus proche ya Kabu to nga naza plus proche ya Kabuya non nga na ali combattre kati ya IDPS ali ko kamama na bato mibale o ba liboso ali ndeko Kabu du président ndeko Kabuya secrétaire général donc d'office nazali pene na bango po nazali mwana ya ndaku IDPS projet ya Union sacrée ezali nini pe vision na biso ezali nini vision union sacrée ezali le peuple d'abord ndeko to kabwani na FCC pona nini to kabwani na FCC pona humiliation ya mokonzi ya mboka te to kabwani na FCC pona na lingi na bandela eloko na baimboka bayoka malamu mokonzi ya mboka kabwani na FCC pona ba humiliation à subir te mais mokonzi ya mboka kabwani na FCC pona pasi iko matatango nyoso na population. Mokonzi mboka zuma lo balobi ete tokomi na ngonga oyo mabele sol ezo en revanche dans sous-sol. Cela veut dire to exploiter mabele na biso kita yo tata nzambe apesi biso. Mais tomoni motasimi oyo ministère to bengi ya finance a répondre mbongo ezalité. Ndeko wana lobi mbongo ezalité na pona ko financer ba action ya mboka ko bimisa ba millions pona ko indemniser ba gouverneur sortant, gouverneur provincial, président assemblée provinciale. Imagine pour eux, ils ont préféré RTNC na bison de Konangaï. Et ils sont incapables de mettre un satellite pour $320 000 seulement. Mais le ministre de la Finance a dit $680 000 pour payer un individu de M. Kabila. Donc, pour eux, ils ont prêt de tout sacrifier pour un individu. Or, tu es se retrouver tous en alibas la contre-nature. Bah, oh, bazali wana pona ko servir ba individu. Biso tozali wana pona ko se sacrifier pour la République. Tu lo bazala ki wana ayaki wana
Pour na ko se plana bo konzite na discours na lo baki lo komora lo baki na kosili sa ba tuebele posé à kozala politicien. Aye akuti ba député na salaire ya combien? Akuta président de la République a touché par mois $100,000. Hier ils ont touché 15 800. Député a besoin 13 000 $. Le là ça a 4 030 $. C'est comme ça vision na ye. Tango ozoya ko servir la République. Tango ozoya na makanisi oyo le peuple d'abord. Yo soki okokoma na makoki ya kokende ko yibela biso libanda ya mboka. Okay, pena libanda ya mboka, oyibe eloko moko ya libanda ya mboka memelongo peuple na yo. Ndima kozala humilier libanda pona mboka na yo. Bato yo mokonza mboka za kozela bango wana. Mokonza mboka za kozela teke ngana za 3 fois licencié. Ngai na sala ka place tel. Ndeko na mboka oyo surtout ba politique ya kala. Muto exemple ya malamu alite. Moto exemple malamu alite bato bakambia bakambi na soni. Bakambi na soni biso makasi kaka ya bolenge ndio moto tozali kokuta na kati ya politique. Po bato bakambi liboso na biso basili si politique sans ya kosala politique. Basali soni. Mais soki bakotia ndeko mende ngai na komona pe mabete na kotali so eloko moko. La police oyo tozomona na bango lelo oyo. Eza la police oyo batake biso ba jeune na UDPS jour et nuit hein. Ou même arrivé à corps, on déconne à biso akufa na limité. Na yebisi yo to sali boye na la police moko oyo kaka oyo. Mais boye ya mokonzi mboka Fati Beton na pouvoir, to moni combien la police oyo komi professionnel. Ba changer ba policier té. Ba zo ba policier ngola ba ye awate. Ezaka ba même ba police. Ezali kambu ya vision de konangai. Soki tu bala oyo ami benga cofondateur ya UDPS. Avant na Etienne Tshisekedi de plus de 30 ans. En un clé d'œil, il y a 6 mois seulement à changer, à comme plus kabiliste que kabiliste bangomoko. Et bon, pour nani longo kuna yego rejoindre vision chef de l'État, comme na makanisi ya mokonjambo kati. Au moni likanisi ya malamu. Suka ekota kana bandako nyoso. Bandeko wana bandeko oyo balongwe pa ndeko na biso na lisanga ya baini ya peuple FCC bayeko kota na lisanga po ba kende elongo na mokonzi ya mboka. Mais nga nazomona bango bazali kaka ba G7 bis. Po ba G7 ba yebisaka biso boyi. Tango tozo kende tomoni masu ekomi ko dévier. Tolobi non bo poni nzela ya mabe. Toyoka na kito kende boyete bango bazoyoka te biso to kiti. Bandeko pe batali balobi non. Tokoki ko kende boyete mokonzi ya mboka déjà mais bozo continuer ko bloquer nga naza déjà na mutuka na tambola na malili na kati. Peuple wa tambola nga na se ya mo itango nyoso. Tina ki politicien na biso ezali wapi biso to yemba boma député tika policier to yemba yango po to mona ki député comme obstacle pour na peuple congolais le ndé bande ko na ba conscience balobi non aujourd'hui peuple senga ba boma biso tika policier même la Bible ba tomaile baloba il y a que les imbéciles qui ne changent pas. Ils ont décidé de faire le choix ya ko landa mo konjamboka pour l'intérêt ya peuple yango omoni elongo na biso na bandeko ya ensemble bandeko ya MLC to sangani na bango lokola to kwesa ki ndeko mabunda na 281 voix. Or ce que bozui biso na bandeko ya ensemble tozo ko makana na 140 quelques voix. Et le mona bango ne se balobaka l'union fait la force to sangani to kwesi mabunda lelo to kwesi ndeko ilukamba. Yango tozo senga na bandeko wana ezala ba misusu babongwa makapete mais zapela ba misusu babongwa maka. Bandeko oyo boye nzela sima tata mokonzi ekolo. Union sacrée ezali lié à blanchisserie. Na justice balandaka mutu na partenance ya parti politique té. Soki bazoluka arobase mukuna bakotala tazamuta IDPS to muta INC. Bakotala ndeko arobase mukuna. C'est que soki na bandeko vana na lemba na longwe lemba na komi na bandali c'est seulement arobase mukuna. Soki na zalaki na PPRD na komi na IDPS c'est seulement arobase mukuna. Kuna bazola na ndeko kombo ya arobase mukuna. Koya na union sacrée et ko pekisa justice ça la musala na ngoti. Mokonzi mboka loba justice est indépendante. État de droit et bandaka na justice. Pour ebele bazoka sokwa bazoya ko bata manasima ya union sacrée. Union sacrée ezali ko influencer justice té. Yango vision ya tata mokonzi. Boya malamu to sala elongo. Botala intérêt ya peuple. Soki ba biso ba oyo tolia kana nuna pasi ndeko na ngai. Soki pona ko se déplacer to se déplacer kana pasi. Mais combien tozoka pasi peuple azala bien. Mais yo za déjà na nyonso. Ozoko ko ke la peuple wana mawate. Eza molimo nini?
oza déjà na mapangu soki 20 oza na mituka bapesi yo poste bandeko na biso ya UDPS ebele basali soni okomi ministre obosani idéologie ya le peuple d'abord okomi sur le famille d'abord le peuple d'abord okomi kaka yo obosani na permanence okoma koleka ngo na mutuka otalaka okoma kaka tala ba oyo tala ba combattant oyo soko leki boni ba parlementaire debout na se au sécurité bango batikala kaka na sans été mais kondo tisekela lobaka politique ko salima na sans été lelo sans été yango dezo sala politique ba procès d'université bazongi na bandako ndeko mova ndeko bochap bandeko nyonso batiki makambo wana pona nini ba comprendre logique politique et ezongi na sans été bato bazo sala politique ba arobase lelo o batelemi bandeko amisi bandeko jeko bandeko yan les noirs ba otina sans été. Merci Natikayo omela so itokomi kokoma na suka ezalaka avion toujours emati ne place na remesaka toujours jeunesse ya UDPS je cite président Gilles Yokason tona mona ndeko na ngashole esalaka nga esengo na lobby parlement debout force du progrès y compris force défensif mais na bo sanité bandeko oyo bazana ndolo y compris Christian Oyebi Epenge Fofana. Lelo arbitre à peuple produit à UDPS. Tu sais que les akoyoka biso na télé mais Eliezer n'a jamais besoin de problème ti. Attaque arbitre à peuple. Tant aux akomona ka jeunesse à UDPS na sia banzete. Na ba parlement de boutongo nyonso poko nyonso. Mais abato oyo ba longwe oyo ba défendre basé à Etienne Tshisekedi attaque africain baquer les ventres d'abord. Lelo union sacrée nde mama na likambo peuple José arbitre à peuple alobini. Merci Ndeko. UDPS a kobundela intérêt ya peuple congolais Congo mobimba ata lelo tokomi na pouvoir to ko sepelete kaka biso nyonso UDPS tokende kotonda non toza na besoin peuple congolais esika nyonso azali a se retrouver so bache yo ministre ou to mandataire zo bato bikolo nyonso ba travailler le problème to komona ya mabe ezali onyoko makina bato ensemble mais tango onyoko mina bango okomona lelo komo kima bango ni na téléphone ni place bato wana baza ni matanga olekaka te nde ya mabe place wana et yana papa na biso moko bwa bimi na nzela ya UDPS papa Kasongo Antoine nani Joseph oya ministre ya agriculture otala ke papa na sali musala sans koloba ole tolo bebele mais quand même omoni masangu bukangalonzo balobaki ke ebo taka masangu te o matata ponya kosi biso masangu quand même eboti okokende boye na nzela ba Kongo moni masangu eboti baloni masangu na nzela ba Kongo omoni na Chilengi na Mbujimai masango eboti coup de chapeau na musala sali mais problème ya visibilité quand même na place ba combattant bazali na place wo ba boti bino de toi koluka to ko telemela pe tribalisme to ko linga esika muluba ko travail to mona muswahili to mona ndeko abandu to mona mongala batu nyonso na communion ba se retrouver toko yebisa pe batongo na bazana kati ya parti na biso bako beteli bako malamu ya kozwa misana balongola nde motema mabena motema likundo toko loba na bato mususu bango pe balali nango nde toko yebisa bango no biloko wana tolingi yango te batala mokonzi ya mboka ali na idée ya kosangisa bato aye kokabola te tala bitumba o Jean-Marc akobondawa a risqué na bakulu no bayaki kolala na ba machette na kati ya parlement mengana koyebisa Jean-Marc Kabund vie na yebiki ata lelo yo kopesa candidature po zongela na poste na yo mais kobosa na ba jeune te po tango komaka kuna okomaka trop prix kobosa na TV tala ba jeune toko tozolinga bato ba bima na kati ya parlement ba créer pe ba société ba créer biloko mususu ba jeune nyonso ba kotonda kaka na ba ministère te ba créer biloko mususu bazwa bato ebele bato ba quartier bisika bazalaki ko vanda bisika bazalaki ko futela na ba matete na ba changu ba homme politique ebele a lelo bazokende osala kombo na changu mais soki babimi babosani changu awa soki yindi nde baye na changu baya ko luka gaz muntu awutie pa na ye na ma campagne ndenge ndeko Martin Fayulu ya liboye azani adresse ya lupango te adresse ezaka na chambre 8 ya Fade na House kuna ale akendaka kokende ko bandela marche na changu
il faut biloko wana l'état telemela yango so bandi marche bandele pa na yo siko bimi wana bandi marche mais ozo kendo jouer la marche na Kingasani seke na Kingasani ndoko jouer la gaz pona kolia babosani bana ko pona kolia babosani chango merci na Okika Longi honorable et Okika Longi o basale fort na DG Asnel ndenge courant epeli na terre jaune carrière et faux banque quand même moi coup de chapeau misale ya komonana na kosenga na bandeko na nga chango to bosani binote IDPS a bossani binote, l'État congolais a bossani binote. Toi ko bundele bino toujours pour na intérêt na bino. De toko lo bana union sacrée ezali yakana likanisi ya malamu. Yo muntu travailler bien. Kota mais état de droit, lisu likolo ya lisu. So yena kimoyibi pour awa 2 ans esili awa. Ba komi ba chômeur, ba msu ba kota boloko. Ijefa kolanda muntu na mutu. Akolanda bango ata ya ide persona bolandela bango malamba o bayebi ke bayiba basambisa bango bakota boloko bakende kolia mvunkule ngaya wana alikambo na mutu te na lie eloko ya mutu te na ibi eloko ya mutu te na kobanga chef te ata batindi esikoyo mais yo mutu kendaki na institution ya mboka vraiment nazalaki na esengo mingi ndengo la obengisaki biso invitaki biso opesa pe numéro no poto komi na suka na bato nyonso o ba ko découvrir arbitre peuple na to komi wapi pesa numéro na téléphone pe na suka oyo kisabango penda ndenge ba mesana o boko mona mikolo ako suspendre batuna ba carton rouge lelo na yeko suspendre te na émission ekoya na koya na carton rouge pona ko suspendre batu arbitre ndeko arbitre boyoka ka o awolola o awololi mabunda wu nemi wu shadari wu kimono eza wapi olatela ki kabunda kimono obwaki wapi sampake olata kimono obwaki yango wapi awa pepe lunkamba muntu awolola ko boyoka ka pesa ka elengi na kati ya ba émission arbitre ya peuple yeyo balobi mbanga nde mbanga to boyi makambo yawo ba professeur ba komo sala busoni na kati ya politique awa to lingi ata muntu atangite bochaye na kati ya politique akosala pe musala numéro nanga ezali plus 243 85 044 10 11 plus 243 85 044 10 11 na pesimbote nangai na son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'état Fachi Beton elongo na mama Denise Nyakero mujinga wetu tetu ngai na mesana ko benga yebongo puisque bande kwa ngandanjika ba ko maîtriser kombo ya Nyakero te ndenga na pesie mama mujinga sans ko bossa na mama double brassaka salumarta wetu tetu mama batela idéologie sambela pona mokonzi ya mboka yebisaye le peuple d'abord fachi to votaki yote potonyo comme to votaki yo pona changement ko bungisi idéologie te na yebi ke ba mwana bute bazawana na yebi ke ba conseiller bazali wana o basali musala mais ba oyo bakendaki ko lia ngulu akapela chasser bango na kati ya cabinet. Merci beaucoup. Merci wana ezalaki arbitre ya peuple o bozoko ka siffler lelo bozana sentiment na esengo ya komona ye na plateau ya to komi wapi na lobaka toujours pona ozala commando il faut la préparer par commando lelo epenge Fofana na lobaka toujours mona mboka Eliezer alala na epongi pe na CP lelo komoko arbitre ya peuple a lobby Jean-Marc Aboun 500 giga o bazobenga aigle akobo sana population te surtout peuple jeunesse yango arbitre peuple alobi totika tribalisme totika ko communiquer na langue songolo pour président yemoko avaki na Béatrice alobaki yango communicateur ya UDPS olobi nini concernant les Camerounais si arbitre a uchi kolobane pour betili c'était ya jeunesse vous savez des fois il faut total la pénal comme la profondeur. La jeunesse aussi, ce n'est pas seulement le président Jean-Marc Attala. Donc on peut ça élément moko. Le gouvernement et le gouvernement sortant, liste oyo IDP c'est ça là. Ndeko nangai. Jeunesse azaki honoré. Mais attitude ya jeunesse pas la jeunesse ya jeune zanini. Tozalaki na ndeko akasi azaki jeune hein. Ndeko Sylvain Mutombo jeune, ndeko Yves Mukulu jeune, ndeko Junior Mata jeune. Vous comprenez? Na 4 jeunes wana tozala bango. Na moko atie ba jeune combien na musala. Si ce n'est que népotisme otozoboya. Mokonzi ya mboka ye moko kutu na cabinet na omona ndeko na été. Na bandeli bien. Mokonzi ya mboka kutu à cause du département finance apesi muntu. Azu département apesi mota simba ka fongola ya ba bureau à président de la République.
azali nani bango so bayebi ka combattant moko kaka biso pe ya parti maman na biso azali de quoi ya famille mais ya biso ba ministre auto zo ba jeune tel entourage na ye côté finance côté nini ezali kaka leki yaya leki jeunesse ezali na balongola ndenge albite du peuple balongola motema mabe problème na biso yango wana balongola no motema mabe yango eza message nazo passer na ba continuer yanga ya exécutif à parti soki un moment donné batu bakome koloba mabe po na bino ezali po casting bo sala ki oyo esimba kité bo pesi mutu akomi kuna komi kota la famille et le ventre d'abord or na lo barango mettre fois soki ministre moko apesi bande konaye ba combattant sourire soki baza 10 combien de combattants ba ozana na sengo est-ce que batu so ba ozana posa ba tel exécutif à parti non bota la simatour oyo bota la simatour oyo tozali capable toza compétent bandeko jeko bandeko amisi bandeko belé basala kate mais na mokina bango basungaka déjà papa na ebisio ngai moko na mona ngo kende pas général secrétaire général de Augustin Kabuya kende pas président Jean-Marc Kaboun et comment le quoi ba hôpital na mona atana la résidence honorable tout ça longa comme aller à IDPS à tout moment. Pourquoi? Parce que bandeko wana baza ko sunga bango te bo pesa biso bato ba ko mériter lelo okoko tuna mutu nyonso ko témoigner Didier Boudimbu na ebisio mutu nyonso témoigner kaye lelo on a eu le bio 2 ans échec ndeko za 2 ans échec té ndeko lelo to sali 20 ans na Congo au carburant tika ko kitate na monde entier bari le longa de $120 qui t'a $40 na Congo de carburant kitaki mais ndeko mikindo na hydrocarbure tout le monde carburant kiti et na IDP si bato ba sali pe ba ali ba ministre na biso pe ba sali to betel bango mabo Congo to sali pays moko vraiment organisé té mais Covid bomi bato combien tous à la reconnaissance que UDPS sali numéro nga ezali plus 243 81 500 300 Denasuka plus 243 81 500 300 Denasuka mbote mingi na ba combattant nyonso mbote mingi na ba congolais nyonso ezali moko wabino arobase mukuna le parjouri ya combattant de la rue biso bokeseni na bango ezali neloko moko bango babundaka na Etienne na kati ya bureau misusu babundaka na bandako biso atubandaka bunda na nzela oyo bakufa lokwa basoso nde biso ye merci kolobani na ndeko na yo na yaya na bino oyo bomesana obo bengaka toujours mwana kolo lupango. Merci Ndeko Fofana, vraiment premièrement on remercie Ndeko Eliezer pour na espace appelé Sibiso tu as se exprimer merci mais biso Ndeko Eliezer tozalaka toujours elongo Ndeko Eliezer to kabwani kaka na tango mokie mais toujours rappeler batou le président Jean-Marc Kaboun est le président de l'UDPS. Le président Jean-Marc Kaboun est là que pour chercher et défendre l'intérêt de l'UDPS. Tant on Ndeko Kaboun doit défendre l'intérêt de l'UDPS, bandeko to mona ki bandeko Jean Eliezer basala ki ba réclamation. Mais yango to lobisa ki Ndeko Eliezer. Yo ali mwana ya ndaku. Yo ali mwana ya ndaku o to ko zokisala simba yule to ko kabwana kate. To uti esika moko na yo. Etienne Tshisekedi apesa batu nyonso ba brevet basaka ba kombo na bango na liste ba kataka ya yo mais moto moko emoka réclamera kombo na yo ezaka Etienne Tshisekedi na moni kombo ya Ndeko Eliezer te bo bengela nga ya ko zwa brevet na ye ezali brevet ya excellence pour méritaki pour o méritaki bato nyonso bakina ba veste yo zakina la coste pour ba isola ki yo mais papa ya yo Etienne Tshisekedi abenga kayo to yebi to benga komona kolo lopango pour landa mbongo ya moto te obundela kamboka totika na ligne na biso Ndeko Kabundi IDPS ali parcho ya yo Ndeko Kabundi ali moto oyo tambola na bisike belé oyebi malamu biso kaka ba combattant to kana ndolenge na biso to kokate ba tuba ba continue biso ba njube na télé yango toi défendre voilà yango moni ezali bongo mais biso na Ndeko Eliezer elo qualité ngai kutu na public na belela kaka Ndeko Eliezer na beleli yo combien de fois 3 fois moko tozaka na ye na yebisaka Ndeko Eliezer obeti fo to bongisaki nde oyo mwana ya ndako ya Tshisekedi. Merci arbitre yope ozako signalinga na lokolo eloko nini okoloba na ndeko na yo o lelo azate mais bozana droit ya koya ko bimisa idéologie to mayele na bino ba sentir que non UDPS peut produit pays ezali
Merci ndeko ya yambo na ko profiter nano émission na bino lokole landa magamingi ya tokomi wapi. Ba tout d'abord ba respecter ba wewa. Ba mona ka ba wewa lokola ba soso na bango te ba respecta ka pe bango. Pona ko somba moto il faut muntu abimisa $1100. Mais tango moni muntu abimisa $1100 oyo tamsoko za na ngona ndaku ta sombi moto ko tambola bo moni ba tuana lokola kaka batu pamba. Ba respectaka pe bango ba yebi ki bana moto nde ba chasser Kabila na pouvoir ba respectaka pe bango klaxon na bango wana ezalaki masasi bazala obimisela Kabila soki ba bandika kwi Kabila ko lala mal à l'aise ba respectaka pe bango na ko senga na bandeko na nga pe ba ya wewa tozala pe na ba discipline ko respecter pe ba ange ba agent ya sécurité na nzela bo mataka likolo ya soto motonte balobi bozala na se bandeko nanga ya wewe bayeba ke tokomi wapi utonde ko Eliezer aza problème na motu te motu nyonso akoko sala mabe mais tobosa na pe bolamu moto asala kite le problème ezali tomela mapio Eliezer aza ndeko na biso ya makila Eliezer ntambwe tobundi na ye ayebi gaz ya couleur nyonso nde tokoloba na kati ya politique yiki ezalaka kaka kondongwana ezalaka kaka metozonga kaka les mêmes familles nde na koyebisa bato ke Eliezer Ntambwe lelo oyo akomi kosalisa pe bato mosusu bato ne tokomona bato ba infirme lelo oyo ye kosala biso pe mwa kitoko mais alandaka nde muntu na sima te to boyi nde ko Eliezer akotaka na sima ya muntu pona muntu tela ko bundela non tolingi te loko wana Ntambwe abundelaka pona intérêt ya peuple congolais wana na koyebisa ye wana nde loko ya kotombole lelo nde nzambe nano asalele te nzamba ko salele koleka mais ke pwana individu moko boya uti ayena kayena yesoki ya brillant oboyeboy non to boyi biloko wana nde to koyebisa nde ko Eliezer nzamba pambola yo a continuer ko peso mayele nzamba encadrer yo biso ba combattant ya tongo ya balabala to na yo problème moko te to ko senga na bande ko nyonso ba yoka yoka ndeko Eliezer na biso problème te Jean-Marc andeko na ye o babundi na ye lolenge na lolenge to tika ko bakisa biloko mosusu muntu alobaki te nde to ko senga ke bazala na kimia merci na ba congolais nyonso ba beti bi bako malamu ya kolanda biso o ya bino arbitre ya peuple Daniel Kabeya yeyo ndenge bo mesana komona merci beaucoup na kolobelo ko moko ndeko na Fofana le président de la République soucié o azaranango pona bandeko na biso handicapé apesa ki ministère ya personne vivant avec handicap, na maman na biso oyo aza handicapé. Mais laissez-moi vous dire que makam on de que les azo sala pas handicapé. Na makam o maman ministre azo sala. Vraiment maman ministre sali Sony. Maman ministre azo sala Sony na ministère wana moto okutu. Ndeko na ngai ndeko okutu aza handicapé te, a apporté souci. Ya ba ndeko na yo azo sala badon azo sala wana ndeko Eliezer azo pesa batu ba souris o tira go visiter te et de yo sala kangote ya moto sengi ba konzi to mona ka karate zaka te po za ya bandikape ba cha bandikape ba ko pesa ka mutu ana mutia malamu alinga batu nyo sala na ministère wana. Merci mon mboka Jerry ngala mulume mon mboka Fisto boko bato ba assister biso na émission comme ba cameraman ndena remesiaka Amos Lubaki Manix Kimbol yango na lobi nini balobi keno alanda mutute poye moko aza leader. Merci non JFM service quand ndenge ozoloba mikolo tokomi wapi na JFM masolo na JFM. Merci na pasteur Félix Sombo, merci na diaspora mais awande toshite 2021 eza année ya makambo. Merci.